ezana moto moko te achaka défi na Yesu. Et maman Olive, le Seigneur me dit de vous dire que c'est le moment il y a Osololana papa avant que Mbula enoka na kati ya libota na yo. Avant que Mbula enoka na kati ya ndako na yo, Seigneur aza ko interpeller, Seigneur aza ko loba bosololana papa botika mboka Congo. Tolingi bino mingi, nazali politicien te, nayebi makambo politique te, mais nyonso to apprenaka na Yesu. Soki toyeli boso pona kopesa message na ye na para nzambe, na ye na para moto te, et puis nazoloba na para moto te, o moto moko taza na mbonga kofuta ngai pona kotelema koloba. Président Fachi aza lokola Jean oyo wapi ayaki ko préparer boye ya Yesu Masia, ayaki ko annoncer boye ya Yesu Masia. Le lengi moko pe Nzambe atindaki ngai na koloba na peuple congolais mobimba na lobaki yango par rapport à basine to kolanda même na ba émission ezali wana na YouTube na pesa basine ya président de la République na lobaki aza mwa monene alata lunette tout et tout bokolandango ezali na kat na ba YouTube. Alors lelo oyo Nzambe azo continuer ko confirmer que pouvoir du président Fachi, oui c'est vrai que Seigneur Ndé asila qui n'a pas pesa pouvoir en akasi parce que la Bible dit toute autorité vient de Dieu. Et ça n'a pouvoir mon côté mutazaka ou ils allaient na contre le contrôle ya Nzambe. Alors ndé si na simanango Nzamba zotalisani Nzamba zoloba boy. Et Seigneur azoloba na papa président Fachi abimana kati na groupe wana ya FCC obimana kati ya avion wana otalela Nzambe otalela bato mokilité metalela Nzambe pe ko banga eloko mokote parce que eloko mokote ekokomela yo na ko bimana kati ya groupe wana na ko bimana kati ya avion wana oyo wapi ezali FCC. Chez Bissou Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Shalom peuple de Dieu partout dans le monde. Biskabozo Landangai, Ezali Ndekonabino, servante de Dieu, la prophétesse Jeannette. Naïli Soussou Liboso Nabino, Mokolo Alelo pour nakope Sabino message de la part du Seigneur au Wapinzamba Pesingai. Menakolinga avant que Tobanda Bisonyo Siska Tozali, Tobana Kogumba Mituna Biso, Petozong Samoma Ona Katina Maboko Nzambe. Éternel, Père Dieu de gloire, Topesio merci Nzambe Nabomoy, Obatela Likolo Penase, Okondina Biso, le roi d'Israël. Nzambe Zona Olokumo Pona Moina Lelo. Merci pour Nangonga Oyo pour Nabandeko Nyonso Oyo Wapi. Yahweh ozali kobatela na monde entier ainsi que biso oyo wapi totelemi liboso na ngonga oyo Seigneur to ekoloba de ta part liboso ya peuple na yo Nzambe tozongi si moma ona kati na sena ngwa loboko na yo to sengi kolo Yesu Kristo ozala na biso na kati na mission au du début jusqu'à la fin papa tika ete minoko na biso ekanga mayonde oyo bana koloba na place na biso Jésus nyonso eza yo te to détruire ngo ezala musika na biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth papa kombo na yo eza la base ya émission oyo eza la fondation source na kati na bomoi na biso Nzambe to tambola na kombo na lokola bendele biskanyos tozokota pe tozobima dans le nom puissant de notre maître Jésus-Christ de Nazareth nous avons ainsi prié amen. Alors bana Nzambe lelo na liboso na bino face à caméra face à la caméra na liboso na bino pona ko pesa bikolobela bino ainsi dit l'Éternel o wapi Nzambe atindi ngai na koloba na peuple congolais nyonso et puis message nazali ko adresser na président Nabiso président de la République président Fachi et papa Nabiso bambote belé sika ozali et nazali na ye liboso na yo na de la part du Seigneur oyo apinzambe na lola oyo akela likolo pe na se atisi kotinda ngai vers yo asili kotinda ngai vers peuple congolais et pona kopesa message oyo. Alors message yango eza lolenge boy na sila kikolala na kati na pongi na ngai déjà ya tongo ya lelo mokolo ya lelo tozali mokolo ya ezala kito butu ya lundi pona tokota mardi. Alors pendant que nazali kolala na ekomona molimo na Nzambe kobimisa ngai et pendant que bimisa ki ngai na se retrouver na sika moko bamemi ngai et sika yango
nazalaki komona bazolakisa ngai image moko avant nazwa message oyo et il y avait ezalaki na ba quelques jours ont passé il y a une sœur qui m'avait appelé et pour nakopesa ngai lolenge ya message oyo et pendant que je priais pour ça et le Seigneur aillait encore pour que a confirmer ngai message oyo ndeko apesaki ngai concernant message oyo nazoloba lelo ezali presque similaire mais lolenge oyo nzamba ataliseli ngai lelo na lolenge oyo nzamba alobeli ngai de na ekoloba ngo liboso na bino. Alors nazali koloba pendant que nazolala namoni bamemi ngai quelque part bazolakisa ngai balobi tala avion awa wana na bandi kotala avion nazomona siko na kati ya avion namoni mutu avion ezalaki déjà ezalaki ce qui avion est déjà ezalaki déjà à démarrer donc avion ezalaki déjà na décollage donc avion ezalaki déjà c'est pas que lingue décoller mais ezalaki déjà en marche donc ezalaki déjà na vent wana il y a que eza na moto nango na puissance nango et puis na force nango déjà ya mo pepe oyo et poutsaka et betaka makasi mais na moni porte avion ezalaki ya kofongwama et na ekotala malamu na moni mutu atelemaki liboso ya porte avion asimbi maboko de gauche à droite et mutuana azalaki koluka kokita mais azalaki tellement na kobanga makasi nazali koyeba te ezalaki nani mais na sima na ngai esika na telemaki bazolakisa ngai mutu liboso na ngai namoni deux personnes na gauche namoni elongi ya président na biso oyo atika biso que son âme repose en paix namoni elongi ya musée Laurent Désiré Kabila et puis à côté na ekomona elongi ya papa na biso Fachi. Alors elongi ya musée Laurent Désiré Kabila et namona ki ango plus kolobaki namona ki mopandi ya elongi na ye et puis nzoto na ye na bilamba ba veste oyo alataka mais elongi ya papa na biso Fachi Tshisekedi oyo akufa namona ki vraiment mobimba na bazalaki mibale batelemaki moko na gauche moko na droite nga siko nazalaki na sima na bango. Alors biso nyonso tozali kotala événement ya avion wana ndenge eza déjà en marche ndenge ezotambola mais mutu azolinga akita na kati na avion wana pendant que avion eza en marche nini ressort ya avion ezali ko tourner donc avion eza en marche. Alors pendant que mutwana zolinga kita mazobanga azalaki na kobanga azalaki na banquiétude azalaki komitungisa ke azotala gauche droite azomona ki azalaki na soutien te soki atali gauche azomona soutien eza te atali droite amoni soutien eza te atali likolo esali ye somo azoka somo ya koloba ke soki na bambani awa na kokoya na monene na nga oyo parce que moto atelemaki liboso avion azalaki monene makasi. Alors pendant que nazotala benda eloko ekamusaki nga namoni président Kabila le père et puis na papa na biso Félix Tshisekedi bazaki ko encourager mutu wana koloba na yeke akita na avion wana bazaki ko insister makasi pe bazo ganga makasi ko yebisa yeke kita na kati wana kita ko banga te et pendant que bazo wana mutu wana bazaki toujours komona ka elongité et puis on ba yebisa ngai tala lisusu malamu nde siko esika miso na ngai yaki ko fongwama na moni siko image ya mutu atemaki liboso ya avion malamu ndena kotala na moni président de la République président Fachi atelemaki liboso avion yende mutazaki koluka kokita. Alors pendant kazaki na banquiétude wana azolinga kita motema ne ezalaki na posa ikita mais azobanga mais le deux papa oyo batelemaki na gauche papa na biso comme papa Félix na droite et puis papa Kabila le père na gauche baza ko encourager ko yebisa akita. Alors yezo répondre bango lobi na munene na nga o soki na lobi na kita na ko bambana na sepe na kokufa babandi ko pesa stratégie babandi ko lakisa le lenge ya kokita bayebisi ko mitungisa te kanga miso na yo kotala image ya ndenge ozomona na sete soma ozomona na sete kotala image ya distance ozomona te lelenge ezaleli po olobaki obanga kokwe mais mitika c'est-à-dire amitika donc à se sentir que azali a comme free donc à se sentir à l'aise atika maboko na ye et puis mon pépé ekomema ye babandi ko bisa mitika mon pépé ekomema yo omitika parce que mon pépé est comme mayo pendant que bazolo bana ebongo na mona ki ayaki kotosa ayeko tika avion tango atiki avion abandi ko kweya pendant que azaki ko kweya siko na zomona abandi ko kita lokola
papier ndenge papier ezalaka na mopepe soki bandi kokita mopepe simbaki ye mopepe wana simbaki ebandaki kokitisa ye ezokitisa ye malembe jusqu'à ce que akomaki na se message ezoloba nini na kopesa interprétation ya message par la grâce de Dieu message ezoloba nini nzambe azotalisa avion oyo ezali image ya FCC oyo wapi ezali groupe ya président na biso Kabila et papa Fachi nzamba zolobaki obima na kati na lisanga oyo nzamba etininga na ko bisa yo ko banga eloko moko te parce que flous ozalaki ko banga ozali ko tala de gauche à droite nzamba zolobaki ko banga eloko moko te otalela ye parce que tozomona na mokanda Exode Christ pendant que bazali ko zela ye aleka na nzela ya moto na nzamba ko se manifester na nzela ya mopepe donc mopepe ezali nzambe ye moko nzamba zoloba ke mitika na maboko na nzambe pe nzambe akoyeba na kosimba yo nzambe akoyeba na ko sécuriser yo na kati ya bokonzi oyo na kati ya pouvoir oyo parce que nzambe nda pesi yango rappelle na décembre 2018 Seigneur alongola nga na Dubai ayena nga na kati na Congo na eka ko pesa message na loba ke Seigneur alakisi ngai président oyo wapi akobima président na biso ya Congo et il y a des images na ba internet nyonso soki bokoti bokomona yango Seigneur apesa ngai na ba signe oyo wapi ya président oyo falaki a hérité ayeba na kozwa trône na kati na Congo pona ko préparer boyeyi ya roi ya président oyo wapi nzambe abongisi pour que oyo akoya sima ya président Fachi ndenge wana nzambe asili kopona siko pona ko vanda oyo wapi tozozela lokola David oyo wapi akoya ko vanda na kati na trône oyo ekosenga esengeli pona ye pona koyeba na kopesa kimia na kati na mboka Congo et puis le comme message ndenge ezolobama ndenge ezolobama pe ndenge ezocontinue kolobama ke mosali ya nzambe kotombola président de la république moko mosali ya nzambe oyo akoya kovanda na kati na trône ya Congo alors Seigneur alakisaki ngai que président Fachi azali parmi ba président oyo wapi nzamba ponaki en sorte que ba ko bongisa nzela ya président wana donc eza lokola image ya Christ avant que aya président Fachi eza lokola Jean oyo wapi ayaki ko préparer boye ya Yesu Masia ayaki ko annoncer boye ya Yesu Masia le lenge moko pe nzambe atindaki ngai na koloba na peuple congolais mobimba na lobaki yango par rapport à basine to kolanda même na ba émission ezali wana na YouTube na pesa basine ya président de la République na lobaki azamwa monene alataka lunette tout et tout kolandango ezali na kati na ba YouTube alors lelo oyo nzamba zo continue ko confirmer que pouvoir ya président Fachi oui c'est vrai que Seigneur ndé asilaki na ko ndima ko pesa ye pouvoir en akasi parce que Bible zoloba toute autorité vient de Dieu eza na pouvoir moko te mutozaka oyo ezali na le contrôle ya nzambe alors ndesi na simana yango nzamba zo talisa nini nzamba zoloba boy et Seigneur azoloba na papa président Fachi abima na kati na groupe wana ya FCC obima na kati ya avion wana otalela nzambe otalela bato mokilité mais talela nzambe pe ko banga eloko moko te parce que eloko moko te ekokomela yo na ko bima na kati ya groupe wana na ko bima na kati ya avion wana oyo wapi ezali FCC et nzambe azobeta sete makasi pona koloba que kobanga eloko moko te nzambe wana zo soutenir yo alors ma partie wana eyaki kolongwa namoni bameminga lisusu esika moko esika wana tokomaki namoni bazolakisa ngai namoni président Fachi akoti pendant kakotaki namoni apesi mbongo apesi ba ordre babanda kobongisa makadam wana bazali kobongisa ezalaki image ya makadam moko mais natali ezaki image ya makadam moko ya mesure c'est-à-dire ezaki munene te mais ezalaki kaka mesure mais natali siko na makadam yango oyo apesaki autorité apesaki meeting de babongisa na gauche na moni train wana ezalaki evanda wana ba quelques années ezala déjà ya kokufa ezala déjà ya kobeba et puis ekatana na deux morceaux wana ekatana mutu nango etikala na gauche et puis mukila nango etikala na droite et na moni ezalaki na drapeau ya Congo ya tango kala mais couleur ya drapeau wana esi enzuluka ki vraiment enzuluka ki ezalaki déjà rouillé mais na moni président Fachi eraye na moni ekopesa mitindo na bato baye bana kobandana
nanu ko bongisa nanu makadam et pendant que apesi mitindo na moni abimi akei bato bakoma ko bongisa makadam wana na moni bazo sopa bakayas basopi bazelu basopi mabele batourner et puis babandi ko sala babandi ko sala nzela wana na kosima nango ko sala nzela na moni basangani lisusu ebele bato basangani ebele nga nazalaki wana lokola observateur naza ko observer observatrice plutôt naza ko observer makambo nyonso oyo ezalaki kosalema wana na moni bango basimbi libende moko bazobenda e natali libende wana bien na moni eza mabende oyo ezalaka terrain elekaka likolo nango donc mabende nde tobengaka barai donc bazobenda barai wana pendant que bazali kobenda barai babendi yango tititititi bavandisi yango likolo ya nsima wana oyo basalaki alors ntango batie rai na nsima nango na kotia rai namoni bazwi train wana oyo ezalaki deja ya kokufa oyo ezalaki deja ya kokata na nde morceau oyo ezalaki deja ya korouye moni bazwi train wana basangisi yango nyonso mibale ndenge ezalaki ya kokatana et puis namoni bagister baye babandi kosude train babandi kosude yango bazongisi yango ekomi eloko moko ntango bazongisi yango ekomi eloko moko namoni batie yango peinture ya sika babandi kotia yango peinture ya sika babandi kotia yango peinture ya couleur ya drapeau na biso ya Congo et puis namoni baye kotia signe wana ya jaune batie signe rouge batie étoile ya Congo pendant que batie étoile ya Congo namoni train etelemi en marche et balobi maintenant train elingi siko ebanda kotambola et namoni ba chinois bayaki et système oyo ezalaka na mboka mingi ya libanda na bamboka poto ezalaka na banini moko etambolaka na basinga courant likolo alors namoni baye baposer basinga courant wana likolo en sorte que train ebanda kotambola kolandisama na basinga ya courant wana pendant que batie yango et puis namoni bakangaki ndenge ezalaka soki basali eloko ya sika bokangi il faut président de la république aya mpona koinaugurer yango nde namonaki bakangaki yango mpona kozela président de la république Faci aya koinaugurer alors tant basilisi musala nde totelemi na moni tozalaki na délégation ya bato mais bato ngo nazali komona bilongi te toye côté pendant que tobandi koluka kobima bato bazali kosala misala wana babandi kosenga biso mbongo ndenge biso nyonso toyebi comme d'habitude ezali le mesano ya baafricain ezali le mesano ya bacongolais balingaka toujours kosenga mbongo soki bamoni bato to basali musala pendant que bazali kosenga mbongo ulenga napesa bango mbongo nazwi napesi bango singa ya bobine basinga oyo nyonso biso toyebi batongelaka bilamba na batailleur singa wana toyebi ezalaka kaka na deux ezalaka na deux na kokoloba ebandeli nango oyo tokotisaka na tonga soko fongoli singa tina suka nango ezalaka pe kaka donc ezalaka na ebandeli moko na suka moko soko kati yango te ntango nazwi napesi bango singa bango babandi kose complain olie napesa bango mbongo nga nazopesa bango singa pourquoi et namoni na kati ya singa napesaki bango oyo asimbaki mosusu azo asimbi babandi kobenda singa wana babandi kobenda mutu nyonso azali kosimba singa wana na part na ye nde na répondre bango koloba boye nalobi na bango mbongo bozoluka napesa bino bokolia yango sikoyo ekosila mais eloko oyo nga napesi bino ezali ke tosala mosala na kati na Congo et mosala wana tokosenrichir bakoko na bakokolo na biso bakobénéficie nango et puis bako bénéficier na richesse wana ekozala de génération en génération et en même temps na pesi bango singa en même temps ezalaki révélation ezalaki interprétation ya message wana ya singa parce que Seigneur azolo bana biso nini peuple congolais Seigneur azolo bana biso tozala uni tozala bomoko parce que singa wana ezaka na moto moko asimbi o ezali Christ Jésus et puis ezana moto ya mibale o Nzambe apesi peuple congolais na maboko na ye pour akamba bango ezali président que le Seigneur nous confiance. Nous savons que à ça le côté, oui, ça c'est vrai, mais le Seigneur nous demande au moins, il y a qu'on sa confiance, Nathan ou Etikali, topé sa confiance parce que Nzambembe a eu le pourquoi, à chaque nakati na bokondiwana. Alors tant on a passé dans un message wana, ndena sili kobima. Je vais maintenant interpréter message Jésus le bani, message Jésus le baboy. Comment on a train wana, ezalaki ya kokatana en deux morceaux.
et puis ils allaient qui rouiller depuis kala zamba zolo banini président Fatia ye na kata bokondi na ye mais avec okuta mboka ezala déjà pourri avec okuta mboka ezala déjà divisé avec okuta mboka ezala déjà rouillé avec okuta mboka ezala déjà kobeba prévane makadam ezala kité makadam ezalité et banzela ezalité train oyo ekolekisa rail oyo ekolekisa train ezala kité parce que train il faut etambola pour que monde etambola train ezali image ya monde ezali image ya Congo nde wapi moni nzambe kolakisa biso kolakisa biso que basangisi train wana basude yango na bagistère et puis bapakoli yango couleur à drapeau ya Congo donc zamba zolo bana biso que topesa président Fati topesa ye chance parce que nzambe ne mutatie na kati na sika wana nzambe koloba boye que et maintenant Congo ezokoma en marche nzamba linga bandasko kotambwisa Congo soki président Fati kakasili ko bima na kati na FCC nzamba lobi akotambwisa Congo et le na président Fati et c'est ça le message que j'avais reçu que le Seigneur vous bénisse tous na ye na part na ngaité mais je suis venu de la part du Seigneur et un message au wapi na zoki na poko na lelo ndeko nyonso zolanda ngai message aux concernés aux Congolais aux Congolaises partout dans le monde de sika tozali nzamba ebisi biso tozala uni toboya corruption parce que ozomona na message parce que kopesa bango singa la ko luka mbongo mais ngana na pesi bango singa oza ko réunion bisonios zamba lobi toboya corruption président Fati zamba zoloba boya corruption tozala uni bisonios au peuple congolais pour que train wana etambola ce qui toza uni bisonios zamba ko ba na ko tambisa biso pe ko komisa biso na terre promise message oyo bo vandisa yango te bo panza yango partout na bandeko baza na Congo bandeko baza libanda ya Congo ya mboka partout dans le monde entier message oyo ekomela bango Zambe azosenga biso bolingo Zambe azosenga biso to se soutenir Zambe azosenga biso to simbana pour que mboka na biso ebanda ko tambola en marche pour que mboka na biso richesse nango et to banda pe ko sali ko lia pe richesse nango to sepela pe na richesse na biso moko ba peuple congolais parce que mindele bato ba étranger ba sali les richesses na biso ming et maintenant Seigneur azongisi richesse na biso na maboko na biso moko Zambe alingi pe que peuple congolais est savouré richesse oyo wapi Zambe apesa biso voilà pourquoi Seigneur azosenga na biso tozala uni toboya corruption ya mbongo mais eloko soudé biso plus makasi ezala bomoko bolingo toza biso nyonso bana ya tata moko qui est Jésus-Christ de Nazareth. Ko bomba message pour na yote, partagez yango et le Seigneur va vous bénir. Et partagez yango et comme l'a dit président Fati par la grâce de Dieu et que vous allez prendre le komo, il y a peuple congolais, peuple na le komo na Nzambe. Nzambe alingi yo mingi, maman. Et le Nzamba tindinga ina lobana yo ezake solo la na papa atika mboka Congo Nzamba lobi alie mingi Nzamba lobi asimbi peuple congolais mingi Nzamba lobi asali o nyonso kokaya kosala na mboka Congo Nzamba pesi eton ya koyeba ko se repentir Nzamba pesi eton ya koyeba kozonga na se na makolo na ye et c'est le moment maintenant peuple congolais etikala libre et kambama maintenant na Nzambe ezana moto moko te atiaka défi na Yesu et maman Olive le Seigneur me dit de vous dire que c'est le moment il y a osolola na papa avant que mbula enoka na kati ya libota na yo avant que mbula enoka na kati ya ndako na yo Seigneur aza ko interpeller Seigneur aza koloba bosolola na papa botika mboka Congo tolingi bino mingi nazali politicien te nayebi makambo politique te mais nyonso to apprenaka na Yesu soki toyeli boso pona kopesa message na ye na para Nzambe na ye na para moto te et puis nazoloba na para moto te o moto moko tazana mbonga kofuta ngai pona kotelema koloba